HP Media. Mais au posséder un jour. Parce qu'à chaque fois, nous avons solo la naïe. À cause de la tout, à peine dans un gamme naïe. Tant que vous avez melaka, vous avez melaka, ma caméra, vous avez bomba, vous avez collier, ça a été que le bané vérité bien aimé. À peine dans un gamme naïe. Mais vous savez qu'à vous semblez la bouquinde à l'église. Yango bibe zoba na biso. Tango mon frère ya boy. Cause la naïté, bois qui c'est na musika. Sera boy, bois qui c'est na musika. Au bois qui c'est na musika pétant on parce que yo dans le banzambe tant yo ko ebise vérité alinko yo ka loba wana te alinko yo ka vérité ko ebisa ete bien aimé faut tike na pepe à moins ka yoka soka yoki wana nde boko tambola l'ensemble koliana mais tango alinko yo ka to munyi kaka ke azaka na même comportement dans nango azotambola malamu te. HP Media. Yo te ko jeba nzambo ya kela bango yenda ko jeba bango ndenge nzamba bengaka yo peta ngotaka mukili nzambo wana kobenga epe ya kojije. Alléluia. Esengi na biso kokeba balobi n'est-ce pas balobi na biso wa babi pousser du dehors Dieu les juge ôte les méchants du milieu de vous. Alléluia. Bolongola batu mabe na kati na bino bien-aimé. Alléluia. Toza bana nzambe bafandi me bazana makambo mabe na kati bozo tambola baza ensemble. Oh, le roi frère nanga, le roi sœur nanga. Nous allons comprendre. Nous allons comment comprendre ma vie. Et tout ça l'attention. Nous allons comprendre ma vie. Est-ce que ma vie est dans les amis? Dieu dans moi en Zambie. Balobi lumière na ténèbres de kobala te. Comment yon de bona yo batala de bona okatina Yesu. Azotango na zela ma vie. Ada frère moko to sœur moko azambitique. Azotango na HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de la servante de Dieu. Nazan de Konabino, Yanabino, Lekinabino, lelo na ye to partager le soli le bananzambe au message nzamba pesi et seigneur na bisoto e ba ko partager ngo car la Bible dit que mon peuple périt faute de connaissance et na koyoka le banzambe nde zo sala ke toza na connaissance ko te pa na nzambe yango na tango yo moko na moko se préparer sikazali azu Bible na ye azu biki na ye pe soka kokoma koma po tozo kendo kota le banzambe na moment oyo. Et avant na biso ko banda to soki ko bondela ko senga ete nzamba kene ko toucher mulimu na nzambe kendo zo contrôle bomo ya moko na moko ko toucher moko na moko ayeba ko comprendre lo banzambe pa tyango na misala. Alléluia. Wala to kangi ba misto bondeli. Amen, amen. Seigneur de gloire, papa to pamboli to komisio po to zanzambe na bolingo. Papa to ekotika tango moke na sa loboko no nzam. Yawe to na présence na opona koka liloba to koyoka o message yo bongisi po na tia na biso bana na yo mokonzi. Papa nde naza ko senga lokola musali pe muumbu na yo e to pesa biso liloba o ekosunga mitema na biso papa ekosala ke ba vie na biso bana ko changer. Yawe nazo tika ndeko nyonso azuita na ya koka liloba oyo nzam tika ete molimo santo ke ne ko toucher papa aiba ko comprendre o ni message zo te pa na yo azongo pachango na misala po eba na kobikisa ma papa yawe na tiki moment o na se lobokono tika ete molimo santo e dirige biso to pambolo to komisi na kombo na histolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Wana bandeko na biso to fungoli ba Bible na biso to zokende kota le banzambe mama ya likamu na biso ezali to termine sujet ya liloba na biso ezali que est-ce que tout chrétien ou je m'excuse, est-ce que moi na nzambe nyonso oyo akendaka église nde yende mutazali chrétien? Est-ce que toute personne qui va à l'église, c'est lui-là qui est chrétien? Est-ce que aller à l'église c'est le synonyme d'être chrétien? Donc je crois que français moi malamu yangwana na kosenga na bandeko nyonso tozo ba Bible na biso. Aller à l'église, c'est le synonyme d'être chrétien. Donc, au na lingomba to ko na église na yo. Yango nde mutezo la kisayo ko za chrétien. Wana to fungoli ba Bible na biso. Et wana to kotanga na 1 Corinthiens chapitre 5 verset nango 11
Tito kosukisa na 13. Voilà na tangi. Maintenant, ce que je vous ai écrit, c'est de ne pas avoir de relation avec quelqu'un qui se nomme frère et impudique, ou cupide, ou idolâtre, ou outragé, de ne pas même manger avec un tel homme. Alléluia. Awa Bible zo epesa biso na ebandeli balobi wana Paul azoloba ete alobi nakosenga na bino nakomeli bino ete nazosenga na bino ke c'est de ne pas avoir de relation nalingi te boza na relation ya mutu oyo azobengaka azali frère mais frère oyo aza na molimo ya impudique donc mutu azotambola na ekobo mutu azali mutu aposa ya mbongo mutu aza idolâtre donc alingi makambo moko boye alingi yango koleka nzambe mutu azali mutu molangwi masanga mutu azali mutu mabe oyo azotambola na nzela malamu te donc mutu abongo okoki kolia ata na ye te wana bazoloba mpona bachrétien balobi maintenant je vous ai écrit c'est de ne pas avoir de relation avec quelqu'un qui se nomme frère donc balobi qui se nomme frère donc cela veut dire qu'on parle de frères en Christ et de sœurs en Christ mais aza frère en Christ azali sœur en Christ mais azotambola na molimo ya kindumba aza mutu alingi mbongo mingi aza mutu aza sentimental donc amipesi na biloko oyo ase na moi oyo alingi vraiment biloko wana azokoadora yango na place ya nzambe balobi ke bato modele wana okoki ta kolia na ye place moko te bokoba ndeko na nga ndenge nini yango susu ekomi su boye ndeko na nga nakolia ata na ye te oui bible motelobi nga te munalobi eza bible balobi tokose baze kaka tolanda nde bible parce que bible yango nde eza parole ya nzambe yango nde fo toyoka po tomoni eza na bandeko ebele baza kati na lingomba baye kati na yesu ozomona ke yo mpenza aza frère na yo bia aza sere na yo me otali biloko eza kati na bomoi na ye ezokorrespondre te ezobalana te na makambo oyo biloko oyo bafui oyo ezosenga to baprincipe oyo makambo ya nzambe omoni kati na ye mabe ezali babi mutu ya lolenge boye okoki meme pa kolia na ye wana bible motelobi te ekomi makambo ndenge nini oyo ekomi wana kokabola banini wi bible motekaboli bible eza la parole de Dieu se nzambe moto azokabola biso na bato wana mutu azobondela nzambe frère to sœur na yo abondelaka nzambe ayebi mpe liloba nzambe akendaka mpe nzambe me makambo na ye eza kati na ye ozotambola na ye aza na baconseil ya malamu te oyo ya kopesa yo ozotambola na mutu ya lolenge wana epuis yo mpe oza mwana na nzambe mutu ya ndenge wana tozomona lelo bana nzambe mingi bakomi corrompi bana nzambe balingi te koloba eloko moko amoni ke ndeko ne bamesani trop basambelaka bayembaka baza aza évangéliste amoni ndeko ne azotambola ndenge mabe na place asola nayebisa ye ke ndeko ntango ozota aboya bino songa na mei koloba awa na kobebisa relation na biso donc toujours se permettre donc tolingi tobomba lisumu topakola yango tout le temps mafuta oza na ndeko na oyo oyebi na yo mpe bien ke atambolaka malamu te mais oza toujours na ye ozodemere na ye yoka nti aopesa oni parce que balobi ke lilala moko ka ya opola ekopolisa malala ata 5 ata 10 oyo eza wana mais sikoyo ozotambola na ndeko akoza na conseil nini oyo ya opesa yo bible awa ezoloba nini balobi de ne pas avoir de relation avec quelqu'un qui se nomme frère sœur mais azotambola na molimo ya kindumba ndeko yo lelo ozobaki naza molimo ya nzambe ye ata atamboli na vi na ye ata ekosimba nga ata kokoka nga te nga mpe na lenda ndeko yo lenda te balobi l'appétit vient en mangeant quand tu es toujours avec la personne bien aimé okosede un jour parce qu'à chaque fois bino bozosolola na ye akosala tu abenda yo na ngambu na ye ntango yo ozokomelaka ozomelaka makambo na ye ozobomba ye ozolinga koyebisa ye te koloba ne vérité te bien aimé aobendo na ngambu na ye mais boza mpe kaka bosambela bokendaka mpe église yango bible ezobana biso bi ntango omoni frère ya boye kozala na ye te bwakisa ye na mosika sere ya boye bwakisa ye na mosika okobwakisa ye na mosika mpe ntango nini parce que yo oza na liloba nzambe ntango yo koyebisa ye vérité alingi koyoka liloba wana te alingi koyoka vérité okoyebisa ye te bien aimé fo otike na pembeni amweka yoka soki ayoki yo wana nde bokotambolela ensemble bokoliana mais ntango alingi koyoka yo tomoni kaka ke aza kaka na même comportement aza nango azotambola malamu te bien aimé balobi frère aboye to sœur aboye koyi kolia na ye te na 12 kuna balobi na biso que j'en ai fait en juger ceux du dehors
balobi nini yango eloko ni sa est-ce que biso to ko juger ba o bada libanda ngai na ko juger mutu ada libanda yango badi mutu ayebi Yesu te mais abazo ba sopona ba frère pone nazawa na ko juger ndeko nanga abalobi que a juger en effet à juger c'est du dehors nga na ko juger bato bada eloko ni osana na juger mutu alibanda soki to continuer kuna bazo bani n'est-ce pas c'est du dedans que vous avez à juger bien aimé alléluia balobi babi est-ce que zate na oya dans na kati nde mutu ko juger esenge na biso ko juger bandeko na biso bala na kati na Yesu tozomona mo bato balobaka oh non la Bible dit que ne jugez pas pour que tu sois pas jugé pour ne pas être jugé oui effectivement oko juger te tango yo zo tambola nzela malamu wana nde ko juger te parce que yo pozo tambola ndenga mabe donc tango yo tambola ndenga mabe okende ko yebisa ndeko no yo zo tambola ndenga mabe na ndene au moment où yo moko zo tambola tu ne peux pas aller conseiller quelqu'un au moment où toi-même yo moko zo tambola nzela malamu te wana nde epekisami parce que soko yo yebi ko na nzela malamu oza na nzela malamu oyo zo tambola nzela eza ya malamu liboso na Nzambe esengela yo otambola nzela malamu bien aimé po yeba ko juger ndeko na yo wana mais tango yo za otambola nzela mabe comment kozwa courage obse ndeko tika kofinga ndeko tika kotonga ndeko tika moyibi ndeko tika lokuta ndeko saba au moment où toi-même ozo ko demeurer pe na kati ya biloko wana non balobi ko juger bato ba libanda te oko juger muto aza na kati ndeko na yo oya yebi liloba parce que yo chami wana lokola sentinelle Nzamba tio lokola sentinelle ya ndeko na yo wana donc oko juger ne loko azo sala parce que yebe loko azo sala andima Nzambe ayebi ba principe mais tanga sende tukobunga yo za pembeni na ye esengelo ya kozongisa na nzela yebise ndeko tala obosani nini bo obike loba Nzambe za boy c'est ça yango nde Nzamba azoloba oko juger ye oko juger tangu yo poza la nzela malamu wana nde ko juger ndeko na ngai olakisi ndeko na yo mais tangu yo o juger nde oyebisi ndeko na yo opese nde ti conseil azotamo na nzela mabe opese conseil bindeko zonga na normal omoni ka boy ko tambola ko zonga na normal bien aimé Bible lobia eke na nini te eke gauche à droite te lobike tangu omoni ndeko na yo ya ndengwana alobi okoki kotambola na ye sika moko lisusu te okoki kotambola na ye te même pas kolia na ye balobi yango Bible mutolobi eza ngate po ba ono Bible kabolaka te na te ngate mna kaboli Bible ne mte kaboli liloba Nzambe eza parole ya Nzambe ye moko mutaloba alléluia tosala kokeba mais tozomona kati na mi bandeko ebele kati na Yesu mona na bandeko na ye oyo aza kati na Yesu azotambola ndenga mabe na place ka sunga ndeko na ye azokipe bato bada libanda o bayebi kutu Yesu te o kofi asalaki boye o nani asalaki boye o nani oyo edingwe o nani akendaki boye bana Nzambe akoni kolanda ne makambo bato libanda kuna bato na bandimela Nzambe te na place akota nde na kati ya bonzambe atunga ndeko na aza oya ya kobunga na kati ya préféré ko landa ne makama mukile amana ne ko juger bandeko okuna balobi aba balobi que j'en ai fait en juger c'est du dehors pourquoi ngana ko juger ba obaza libanda est-ce nga fona juger ba libanda non na juger bango te parce que bango ba yebi no lo banzambe te baza na connaissance te ngana ko juger muto ayebi connaissance o aza na parole Nzambe ayebi lo banzambe parce que chami lokola sentinelle yo chami lokola sentinelle ndeko na yo à ce moment là faut juger la Bible mutelobi ngate to tanga makomi po ko maka mutu so ko maka koloba kaka la Bible dit que ne jugez pas pour ne pas être aussi jugé. Oui, effectivement. Et qu'on cite d'apeka makomi na Nzambe. Mais le bin a conteste nini bo ozwelango. Pour comme après c'était. Bah le bi oui, ne jugez point parce que ne jugez point wana parce que yo tangu yo zana mabekati na yo. Okoko kende ko juger muninga ndeni. Okoko juger te. Mais ba pesi pe réponse ça. Mais tangu yo zana nzela malamu. Yo ndeko juger ndeko na yo ba lobi ba pesi yo pe priorité ba lobi na ok juger ye. Mais juger ndeko na kati na Yesu no ya libanda. Oh balobaki nani kutu ndeko tele oyo lipupa soki nani. Bana Nzambe batiki makamwa Nzambe bakomi kolanda batamukili.
o yekuta alandaki boye yekuta asalaki abotaki unande hotel yekuta akendaki boye on Beyoncé nani boye bokomi kolanda batie na bainternet donc makambo moko donc ozomona mpe ezanga na makolo mutu na makolo eza te me mwana nzambe azokende na mambo ya libanda na place bandeko no bala na kati babungi azongisa bango apesa conseil ateya ndenge bible elobi tozosala yango te balingi nde kolanda wa libanda bapekisi kege. En effet, à juger, c'est de dehors. Aucun semble c'est pour la nini. Parce qu'il y a dans la connaissance. Na 13 pour na balobine. Pousser du dehors. Yoka réponse. Pousser du dehors. Dieu les juge. Amen, amen. Balobi pour na bao bazali banda nzambenda ko juger bango. Yote ko juger bango. Nzambo ya kela bango. Yenda ko juger bango. Ndenge nzamba benga ka yo peta ngozaka na mukili. Nzambo wana ko benga hepe ya ko juger ye. Alléluia. Et Seigneur na biso ko keba. Balobi n'est-ce pas balobi na biso awa babi pousser du dehors Dieu les juge ôte les méchants du milieu de vous. Alléluia. Bolongola batuma be na kati na bino bien-aimé. Alléluia. Toza bana nzambe bafandi me bazana makambo mabe na kati. Bozo tambola baza ensemble. Le quoi da frère nanga le quoi da sœur nanga. Nzamba zo comprendre. Nzamba comment ko comprendre mabe bien-aimé. Tout ça l'attention. Nzamba comprena mabe te. Esika mabe ezaleza mabe. Yo za mwana nzambe. Balobi lumière na ténèbre ko bala na te. Koma yo ndeko na yo zolo bakaza ndeko na yo kati na Yesu azotambola nzela ya mabe. Aza frère moko to sœur moko aza impudique. Azotambola mulimo ko finga, mulimo ko tonga, la haine ezaka ye. Makao mabe ezaka ye, mais bino mbale boza bana nzambe. Muzozo atata ya ko conseiller ndeko na yo te. Musala nuka kolanda bato ya libanda. Na théâtre kutu balobaki nani kutu sila kutu azalaki boye. Nani kutu azalaki boye. Ozolanda ka ya libanda. Mais ndeko na yo zolinga tozo bomba ye. Muzo tambola no zuliane. Balobi de ne même pas manger avec eux. Tu ne peux même pas manger avec lui. Mais yo ti lelo yo, est-ce que bandeko nanga ndeko na yo azakati na iso yo yebi ke bukena ne pe l'église. Bozaka na ye mazo tambola nzela mabe bolala ne pe chamba, mobozela ne pe place moko. Bien aimé nzamba ko tuna yo jugement ezali ba verset ya mwana. Yango na Bible be senge na bana nzambe batanga liloba na nzambe, batanga bazwaka tango ya kutanga liloba nzambe. Parce que en écoutant la parole de Dieu et en lisant la parole de Dieu, yango ndezo ma connaissance. Tant que vous avez la Bible, vous avez connaissance. La Bible dit ne jugez point, ne jugez point, ne jugez point. Oui, effectivement, ne jugez pas parce que yo moko za na kati ya makambo wana. Yango na ko juger to ko juger kaka tangu problème ni ezali. Tangu yo zota mona nzama malamu ndeko ko juger ndeko na yo me kati na Yesu ya libanda te. Mais tozo mona tozo juger bandeko na biso ba na kati na Yesu te ko zongisa ye na normal ko juger na ndenge to bando fingo banite ko zongisa ko lakse makomi. Yepa yebi yango mabungi abosani yango. Ozongise na kati ya liloba nzambe. Oya libanda kuna etali yo te, mambo ya théâtre etali yo te. Makambo miziki wana mokili etali yo te. Makambo bandeko wana libanda etali yo te. Pourquoi ozokota ngo? Balobi makambo ya bato ya mokili wana nzambe ne mutako juger bango. Bolongola les méchants du milieu de vous. Bolongola mutu mabe na kati na bino. Place bino bana nzambe bozali mabe kokozala te. Pourquoi boza bana nzambe mena kati bino mabe eza kaka. Bozo ko mélanger kaka. Pa nzambe nzamba linga mélange te. Bien aimé tozo koba, tokende kotala mukanda na biso susu ya toketanga na mukanda ya Ephésiens. Non totangi mukanda Galates chapitre 5:1. Galates to fungola ba Bible tozo continuer message na biso. Galates chapitre 5 verset 1. Totangi ou je lis au nom du Seigneur Jésus. C'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Demeurez donc fermes et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous les jougs de la servitude. Alléluia. Balobi na biso, c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Bien aimé. Babi, c'est pour la liberté. Liberté. Nzamba pesio bo somi. Nzamba pesio za puna ozala libre. Ozala libre. Kolinga te muninga moko afina ndeta zo kanga ndeta ye azo diriger yo. Non. Oza franchi. Tanga zo tambola malamu te. A manipuler yo te bien aimé.
a manipulé yo te. Babi, c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. Zala libre. Zala libre ndeko na ngai. Demeurez donc ferme. Zala komi kanga. Komi tika te. Ba mema yo boye te. Oza kati na Yesu mendeko wana zo bisabi. Omoni kutu ndenge za wana ba kopo wana. Kubanga na ote nzamba o comprendre na ye. Nzamba o comprendre. Po talaka na moma oyo ya corona oyo. Ba misala pe komi ka mystique. Donc soto ke ka na kwen wana kuna place bato wana bayaka. Et simba na nkaka. To salaka me nzamba o comprendre. To na période mo ya corona. To zwaka ba J. Ndeko na ngai. On dit mo kota na corruption wana. Yo kanisi nzambe mutu aza ko comprendre yo, bazo ko manipuler yo. Balobi c'est pour la liberté que Christ nous a affranchis. C'est pour la liberté. Oza na liberté katina yo, mutu moko ya ko manipuler yo te, ya ko kotisa yo te. Babi demeurez donc ferme. Zala vraiment mutu ya tele mi katina lo banzambe, mutu akosa ta bimission lo banzambe te bien-aimé. Et ne vous laissez pas mettre de nouveau sous les jougs de la servitude, bien-aimé. Mutu a manipulé yo ta tambusa yo te. Bozala batuna sika. Bozala bokoma batuna sika ya solo. Mutu moko ta mema yo. A manipulé yo. Vraiment, bana nzambe to sala attention. To sala attention. C'est pour la liberté. Et ça pour na bosome. Babi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira, bien-aimé. Bukoye ba solo et solo eko kangola bino, bien-aimé. Est-ce que yoza muto kangola mi déjà? Parce que muto adana solo kati naza muto asa kangola mi. Ada muto te ba manipuler ba lo mani n'importe quoi. Yaka to kende boy, yaka to sala boy. Yaka to sala boy. Bien-aimé, nyonso wana eko mema ona nzela lifelo. Tozo luka vi ya repentance. Bible zo bisa sotango natango. La repentance, c'est la clé du ciel, bien-aimé. Yoza mwana nzambe, fotika, vi yozala ki nango ya kala. Bible zo bana biso kuna na Corinthiens, kuna pe sus bazolo basuki tozongi sus babi. 1 Corinthiens 5, 17, 2 Corinthiens 5, 17, balobi ke. Oyo nyonso andimele sokolo mutasika. Makambu nyonso ya kala sala ki eseleki. Voilà maintenant les choses nouvelles commencent, bien-aimé. Babi, comment mutu na sika? Kuluka te ba manipule yo. Ba servi yo te, ba sakana na yo te, bien-aimé. Oza na liberté kati na yo. Zala na solo kati na yo. Muta bato a mudele bien-aimé ko tambula la bango surtout ko lia même pas na bango bibe pekisi awa. Tozo ko pesa ndeko na o conseil te, o ko loba na ete, ondimi na yo tambula kanu na ye. Azani na mabe na ye, oui to ko bana biso, me bokenda ko sambela boyemba ka boteya na ka bosala makambo ebele. Mezo ko akoyebisa ndeko na yo te vérité, bien-aimé. Tolinka kolanda de bato mukili alibanda kuna. Ya asala kiboye batate yate kutu bazoba kiboye ndeko wana kuna asala kiboye musicien wana kutu tanga lobaki abimeki na mwasi wana me tozolanda biloko ya libanda. Oya yo kati na Yesu ndeko no aza pembeni na yo zokoloba na ete. Oh non, ça va aller. Dieu sait. Nzambe moka yebi ako changer ye. Biso tozaka bata masumu. Biso ndeko molingami. Attention. Zamba zopeki sango. Tozokoba kuna wana toke kotanga esu na mukanda na biso ya Ephésiens kuna. Ephésiens 5. Ephésiens 5. Wana tozoke no silisa kuna. 5:11. Balobi nini kuna bien-aimé. Tofungoli ba Bible na biso. Ephésiens chapitre 5 verset 11. Balobi. Et ne prenez point part aux œuvres infructueuses de ténèbres, mais plutôt condamnez-le, bien-aimé, alléluia. Balobi tozo aparte, na biloko ezali ya molili oza ya mabe, mais toyeba ko kondana ngo, toyeba ko bimisa ngo bien-aimé, to bomba te, bien-aimé. Kozala kozwa point parte, kozwa part nango te, kosepela te ndeko no azosala boye, ndeko no azokosa, ndeko no azoyiba, ndeko no azotonga, azoloma mabe mpo na bato, azokende kobima na frère wana, azokobima na sœur wana, azosala oyo ezali abomination. Yo ozozala part, ozozwa part na ye, ozondima. Bien-aimé, balobi ne prenez point
Ne prenez point part aux œuvres infructueuses de ténèbres. Nyonso wana eza biloko molili bien-aimé. Biso toza bana ya lumière. Et Seigneur lumière olakisa lumière eza kati na yo. Boni ozotika ozala ntango nyonso kati na molili yo ozobenga mwana nzambe. Ndeko tosala attention. Mais plutôt condamner-les. Babi nyonso eza ya mabe Seigneur na biso kokondana yango. Nyonso ebengami biloko ya nzambe te. Esengeli kokondane mpe kotika yango bien-aimé. Yango nakozobisa ndeko moko wazoka liloba nzambe oyo. Yo oyo za kati na Yesu. Yo na bandeko oyo tambolaka na bango. Oyo yembaka na bango. Oyo bofana na bango bolalaka na bango baza pe bandimi. Est-ce que bandimi wana bandeko oyo zaka na bango wana. Misala bango bazosala. Yo ozomona mpe yango. Ozoloba nini? Olobaka nini? Ote, ça va aller. Nzambe emuka yebi. Nzambe ne mutatushaka mitema. Nzambe sa tushaka motema. Mais il ko batushaka motema na longola kana motema ne akomi na azana bisengwa mokili. Ya azana tantôt plus tôt. Ya lingi ke ndenge kaka azana na mokili azapeka akati na Yesu. Eza bongo te. Makambo nzambe eza na ba principe nango. Balobi kokolinga lumière na ténèbres te bien-aimé. Il y a pas rapport entre la lumière et les ténèbres. Balobi les ténèbres ne régneront pas toujours. Comment toi tu peux demeurer toujours dans les ténèbres bien-aimé? Changer bon moyen na yo. Nzamba a besoin de changer vie na yo. Soko zaki muyibi, soko zaki mutalokuta, soko zaki mutakotonga, soko zaki prostituée tout prostitueuse, soko zaki muto avec obanga nzambete. Bien aimé, lelo changer vie na yo. Luka via repentance, via sanctification. Balobi sans la sanctification personne ne verra le Seigneur. Luka via repentance na bon moyen na yo bien aimé. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Bozomo na makambo ezo salama. Oyebi lobi na yote. Na loba yango chaque fois. Ba o pe basaka ba projet lelo bazate. Yango nzamba sengi na yo lelo. Yo oyo lelo ti lelo zo sambela. Nozaka na ba camarade na yo wana. Ba camarade no batambulo ozoyeba. Ozoyeba makamanga na oyebisa yo. Ozoyeba ngobe. Oza na bango ti lelo. E bozo sala na bango pe makambo wana ti lelo. Ozo kata courage oyebisa ete. Après ça, oh non, ne jugez point pour ne pas être jugé. Oui, tu ne juges pas parce que toi aussi tu es comme lui. Oui, ils ont mon nana. Parce que ceux qui au compte, qui muto qui autant mon robang nzambe, ndo linga ko juger, ko juger linga ko bani, ko zongi se nanzela. Tu es comme sentinelle. Osa sentinelle andeko na yo bien aimé. Yango eloko lenga kina ya kopesa, o ezaki lokola message, o nzamba linga kete, to ba ko sungana. Ete mwana nzambe moko na moko, o yebi ndenge no tambo liboso na nzambe. Kena kozonga suna makona nzambe kene kolele pa na nzambe ete nzamba alimbisa yo ozo tambola ndenge nini ozo ko encourager ndeko aza pembe na yo na misala azo sala tu lelo bozo demeurer na ye toujours eze sambiselo bien aimé on a kena robondela o nga na pesa ka message nga na sala ka boye bien aimé tokeba lilobo ezu yo na ngai totala kati na biso tozo tambola ndenge nini balobi to juger ba obada libanda te kasi to juger ba obada na kati et puis yo ko juger ndeko na soki ka yo mopozo tamula malamu c'est ça ya mwana ko juger ndeko no te tango yo za na nzela mabe c'est ça la parole de Dieu qu'on soit parte na œuvre ou ezali infructueuse balobi dénoncez-les ko bombango te ko pesa ko pakolango mafuta te bien aimé ténèbre ko tika la ténèbre bien aimé to bongwana zongela nzambe na yo sika obungisaki nzambe na yo ti lelo obundela ka nzambe ti lelo oyembela ka nzambe ti lelo oteyaka ti lelo oza prophète ti lelo ozali apôtre mais comportement na yo na bandeko oyo ozalaka na bango bozosala pe ozotika pe ndeko na yo asalaka makambo oyo oyebi oyo eza molili na miso ya nzambe mais ozotika nzambe emoka ayebi nzambe wapi ayebi ayebaka toujours mais atie yo pembe na ndeko wana mpo ozala sentinelle na ye yango eloko na ngai napesa lokola message oyo nzambe alingaka apesa yo na ngai ete moko na moko atala bomoi ne lolenge nozotambusa bomoi na yo est-ce que ti lelo ozalaka na bandeko wana balobi soki moto abongo frère une sœur azotambola bongo balobi komeka même pas kolia na ye te ntango yo sololi na ye deja eloba nzambe omoni eke aboyi koyoka yo bien aimé tika ye aza na kwe na ye nzambe akosoki mpe na ye bien aimé engelo bateko oyoka non oui
Bibem te lobi, bibem te kaboli. Donc, li lo banzambe zambe ye mom ta kaboli kolbate. Oh, serre jantale comme sur nengeni. Nengeni, serre jantale to kabolate. To supporter bande konabiso. Supporter les faibles, les forts, soutenir les faibles. Oui. To soutenir ye bien sûr. Mais tanga uzoka le bantanga ko yoka o ngana ko yebisa ya vérité. Suka ulingo chango na misala. Wan to continuer ko bondela na ye. To ko zala ne sengo, to zala ne longo, to ko lia na ye, to ko tambula na ye. Mais tangu biso to soutenir to ko te le banzambe ya ngwana le ko soutenir ye. Tangu linne ko yoka te linka ka nzela na ye wana linyango kaka ademere na ye kaka kanisi kaka na mukili ndenge zala kina nenga ye kati na Yesu. Eza makamiba ya linga zala ka ndengo na ya to ko séparer. Amen. Tika nzambe na lola amona moko na moko o nyonso ayoki loba na nzambe. Amen, amen. Amen, amen. HP Media, la chaîne qui vous édifie.